50 euros bakayanga suki oyo. Donc mois de juin, juillet, août. Dans un basonga noir na juin, basonga ya jaune na juillet, basonga ya rouge na août. Donc il faut na défaire ango na kanga lisusu na 50 euros ya tout oyo. Na préféré ko somba perruque. Na ola ta perruque qui coûte 30 euros, na poste partout ici que Zali. Donc so 40 euros, perruque comme yayo. Un instant comme ça au mona transformation ya la championne notre m'a dit qui n'a donné quand on était là. Qui m'a fumé. Voilà, la sablon na zola taper. Pour le roi basonga Zali, il faut nini makasi. Voilà, on a la sablon. Ben voilà, au moins on déni. C'est plus que du pétrin. Bon. Voilà. Oyo, comme vous etoko, et là, 13 x 4. Là, il y a pointi coin. Bon, mon yango. Donc, ici, il y a 40 euros. Et quoi, comme la poste. Et comme le pan. Donc, la perruque coûte 30 euros. Plus 10 euros, il y a poste. Pour la pièce, il y 40. Voilà. Si manango yango. Donc, les il y a normal. Et ça, ma valeur, il y a 26 pouces. On a battu la perruque. Donc, voilà. Bandeko commandé. Les perruques vont à 30 euros. 10 euros, et la livraison partout ici au Fanlac. Au Fanlac, en Suède, ça va coûter moins de 10 euros. Donc, il y a 40 euros aux huit perruques. Oh, yo, ça, il y a bamboula, na bamboula. Na la question de cheveux à 50 euros. Ou il y a un mois, il faut na fongolango. Donc, nous allons apprendre à être des économistes. Tout, Suki, exact. Tout bon, ma perruque. Oh, il y a toko, liboso, na sima rasta, na tokanga, donc, tu as des photos. Suivez. 30 euros la perruque, plus 10 euros livraison partout dans le monde ici aux Zali. Modèle Oyango. Liboso, Maboko, Nassima, Isa Rasta. Donc voilà, retour à l'authenticité. Femme noire, femme africaine. Waouh, c'est du pétrin. Pour souci, il y a marron. Oui, il y a marron. Couleur marron. Donc, si vous allez bien, bon, ils ont mon que couleur est marron. Voilà. Waouh, comme je suis belle. C'est à 30 euros, plus 10 euros la livraison, et ça 40 euros. Avec 40 euros, Perico et Comélion Nandako. Passez vos commandes. Oh, il y a marron. Vous soupez, mais il y a couleur. 30 euros. Plus 10 euros la livraison partout dans le monde ici, les Perico et Comélion. Passez vos commandes. Femme noire, femme africaine, vite fait. Attends, mon pépé, donc vous autres, donc c'est effet naturel. Effet naturel. Passez vos commandes. L'histoire des journalistes na TV. Toyokaka toujours des versions na likapo. Toyokaka toujours ma version mibale na likapo. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'ère à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne. Autrement dit, Dikina donné Kandon, c'était la Kema Fumbe en direct de la Suède. Gros coucou na babonné, tout y a Dikina TV partout dans le monde de Sikabozali. J'ai dit bienvenue là-bas. Vous abonnez, sentez-vous à l'aise. Ici, c'est la famille, on parle de tout sauf rien. Sans oublier, bah, sponsor officiel, il y a Dikina TV, bah, héros dans l'ombre. Bah, papa na bah, maman, il y a fondation Dikina. Dollar, pound, euro, et l'euro pambaji. On kwanja na franc congolais, c'est de l'echombe. Yo soutien kanga physiquement, spirituellement, tikanzambe nanga apa mbola. Nde, to isa suite ya lisolo ya Nadine. Abi mama Dikino bosa ni ba détail. Liwa tata mwasi na biso olobi yango kaka likolo. Liwa bandeko na nga bakufa olobi yango likolo. Yebisa ba champion, yebisa bato balandaka yo. Ke na chaque problème, il faut bayokaka des versions. Bandeko ba bolingo. Nadine mwana mwasi oyo aza na cancer ya libele oyo aza convaincu que maman na ye c'est une cherchesse, maman na ye aza ninja, maman na ye donc apumbwaka penda na butu aza na ba ressort na makolo. Abi mama Dikina papa na biso abeti lisolo mama kulutu oyebi ndeko mama na biso moko abondelaka makasi oyo ye moko aza mise à part. Donc omoni mutu moko na famille quoi, bato bakipaka te et tout pour maman aza na bandeko na ye, mais maman kulutu wana donc tellement a comprendre naza si pe kende nzamba lobaka et ça lobela ye etada ma bandeko ne pe ba famille na ye ayeba na ko sa ko tia ba garde fou pa bondelaka makasi. Mama ngai croyant que nazaka mwana liboso nzoka mama nanga bota bana 4 liboso nanga bana na nyoso 4 bakufa. Mama azalaki na likelemba ya bondoki. Donc, asimbaka mwana te. Soki mwana moko abotami, moko ifaleka. Moko abotami, moko ifaleka. Donc, 4 liboso na nga. Tango famille moni ke te, likambo eza clair te. Abi mama Dikina, moi j'ai 54 ans. Imagine-toi 4 de mes frères et sœurs avant moi. Bakore koza ba biso na ba 60 ans. Donc, à l'époque, likambo kose le maman comme ibali mi sat bato il faut batambo. Batambola bakanga mama ndoki batambola mama nde ye moko azalaki na likelemba lokola alia bato falaki pa pesa ya ye tango famille ya papa pe fandi lobi malobe sali ba cérémonie lobi koyi koloba ebeti likofi na mesa nde ngai na ya kobota mangai na dine lelo na age 54 ans nakanisaka ke naza mwana liboso nzoka nazalaka mwana liboso te bana 4 bakufa liboso na nga
Abi maman de kina, c'est très important, très important. Bato bakolanda lisolo na yo beta sete. Oza mwasi, oza mobali, oza mwana moke bente mama. Soki likambo ekui na famille, na entourage bisika nyonso tout. Lukaka ozalaka témoin à tous les deux versions. Surtout na ba makambo ya ba famille. Biso mama na biso famille ya mama na biso basalisa famille ya papa na biso comme si ke bango nde bazalaka ba fautif. Mais la vérité triomphe toujours. Et non, ce n'était pas le cas. Tinde baza ko intoxiquer biso ke papa aboya mama pona boy famille papa lingaka famille mama te nzoka mama na biso azalaka na misala mabe et lisolo oyo papa nanga beti mama ko ta biso na bon moy a confirmer yango. Ayebisinga kaka mwana eloki leki nzambe ezate bondela nzambe oyo moni wana nzambe salakisanga yango bambula na bambula yango wana na nga na bana na nga tomibwaka na kati ya losapo. Mama dikina soki libala ya mama na nga ekufa pourquoi parce que alia moto esengelaki alia te. Tata mwasi na biso ya jeune fille aye na ndako ya ndeko na ye yo moko yebi kaka basemeki aye na ndako ya ndeko na ye ye covid prière te yo ya kotia bras de fer na mwasa ndeko na waza na misala ya mabe. Mama dikina kake beta na famille ya bapapa tango ndeko na ye ya mwasi ya kufa liwa o bango bayebi te nde esika libala ekufaki yango na babi yo lia bana na yo oza na plein droit moza na droit te ya kosimba na libota na biso. Papa na biso soki atiaki motu makasi ka kontinyaka na mama baninga basala baseremoniki liwa ya tata mwasi akufaki wana eyebana kolanda motu nyonso tu oyo apermetaki liwa na ye moto apermetaki liwa na ye nani famille ya tata elobaki ete papa na biso nakokende kobala mwasi ya ndoki azokufela bana baza koyebisa papa me ye atieka motu makasi ti ndeko na ye ake kokufa. Omona esika libala baboteka bwanaka yango wana lokola ntango mikolo bafandaka basolaka makambo bana bazalaka te biso baya kopesa biso version oyo famille ya mama esepela kopesa biso totikana na haine totikana na bangwasi totikana na makambo ebele epi bafamille ya kala soki likambo ezali bande kobomba eza likambo te ke bana bayeba neti lelo te. Donc totikala koyeba version te. Donc version yango wana mama dikina biso toyina papa na biso vie na biso presque mobima. Imaginez-vous, moi j'ai 54 ans. Donc plus de 35 ans. Naïna papa abotanga na motema nanga. Pourquoi? Elle a malmené notre maman, a funda maman na biso akisa est sorcier, nanani nanana makambo bele. Et puis eloko yaka koyeba na ko affirmer pe ko confirmer makamama ndeko yebisa biso yo moko yebi mibali bazanga basi mibale misato te. Pendant kazalaki na mama azalaki pe na mwasi mosusu si babotaki bana mibali. Omoni tango bakaboyi na mama du coup mwasi wana aye kozwa place ya mama ndeti ako comprendre bia te loka famille papa lingana ngo mama te bakoseli makambo kaza ndoki po papa azwa mwasi mosusu nzoka effectivement c'était le cas. Bandeko baboyo ndeko Nadine soki na zongi pona ya ko confirmer pe na nyata lisusu ke yo zolandanga parce que natalaka na analytique il y a des jeunes de 18 20 25 ans et tout soki likambo koyo papa na mama bakabwani surtout oyoka kaka version moto moko te po makambo ebele batama na sima Nadine alobi soki na yo kaka peut-être papa na nga ko expliquer nga makambo oyo le musu lelo vi na ngenge ozala ndenge eza wana te bandeko na nga mobali mama dikina donc baloka bango ils sont nulle part ato kangisi mbongo pesi basala oyo bazongisa oyo simbaka te. Pourquoi? Parce que toza lolenge tozaleli soki nayebaki version oyo le mosusu na ninga na luka nzambe lolenge moko boye peut-être na ninga na comprendre makambo mpe koevite mwa makambo ebele na vie na ngai soki kuna lobi libala na ngai nabeta lisolo totika entre parenthèses mais
soki source eza mabe mama dikina makambo ebele ya mabe elandaka biso yango nalinga kobeta lisolo ya baversion oyo toyokaka souvent tokanisaka neti bamama ya biso bazalaka bavictime mais aujourd'hui j'ai compris que ma mère n'a jamais été victime mais c'est elle qui a beaucoup fait du mal na famille ya papa na bana ye moko aboti et puis eh ben voilà yango naye koloba tokeba na baversion toyokaka toujours les deux versions parce que mokili eza mabe mokili eza mabe nga nalota ndoto mama na nga azokatelanga etumbu ya cancer et je finis par avoir la maladie tokoloba nini eza coïncidence to eza ya solo moi je confirme que ma mère c'est une sorcière tokoloba nini famille ya papa mpe ekosela ye makambo mpo batambola nga nazala mwana moke nayebi te famille ya tata kutu tata mwasi aya kokufa liwa ya briska après baliwa ya bandeko na nga kata mama kofela bana kata ye moko na kati ya lekelemba abandi kopesa bana heureusement ke famille ya tata eyaki kobeta likofi na mesa balobi soki moko lisusu aleki ekozala mabe makasi epe papa mpe ayaki kocomprendre esuki wana donc bandeko na ngai nali naza kolela alobi tokeba na baversion bamama bali kose victimiser nzoka bango moko batoki nzoka bango moko bantoki mama alia bana na ye 4 na tata mwasi 5 personnes na famille ya papa donc ilibala ekufa mpenza kozi ya makambo wana ce n'est pas que mpo papa na bango azalaka ndumba alingaka koboya ye yanga koselaka ye makambo non bandeko babolingo na mokili oyo mambo masobele na façon nzambe kaka nde asali nini ayebi nana koyebisa yo Nadine courage certes oza malade mais bible elobi bakosala bino guerre bakolonga bino te et le seul Dieu qui guérit oyebi déjà adresse na ye donc ndoki aleki nzambe na makasi te bondela nzambe mpona guérison na yo kobanga mpe eloko te bamédecin bakoya toujours na maloba négatif ke non esali boye métastase eza kozongisa boye ekei koto ezongi ne perds pas ta foi. Je comprends ta déception, je comprends tout, mais ne donne pas la place à la déception, ne donne pas la place à la haine. Ce n'est vraiment pas les moments où yoko sala nini kotia makanisi. Concentre-toi pour la guérison na yo et nzambe na bombo amoni pas oyoka lole azoyoka kolela na yo lobi que vous allez sûr et certain. Voilà la famille. La lobite maman de kina beta pe explication. Ya bandeko yanga beta explication ya papa ya tata mwasi na biso ndenga kufa po bato ba comprendre que des fois bamasolo toyokaka surtout na baséparation ya bato ezalaka kam wana te soko oyoki ka version moko okoyini mama na bino oyoki version moko okoyini papa na bino okoya kosutuka ntango oyeba vérité eza na bamakambo ebele y aura pas moyen ozongisa temps en arrière, comme la vie de mon papa, comme la relation de moi et mon père. Mon père, il a été innocent. Il a été innocent. Mais on l'a puni à cause de ça. C'est un homme, je ne sais pas quoi, avec beaucoup de fierté. Il n'a jamais appelé pour demander même un 10 $. Jamais. Il vit avec sa pauvreté. Mais comme il m'avait dit le jour où j'étais allé lui rendre visite, que non, naza mwana na uti na mukongo na ye, ayebaki ke avant akufa, alonga mokili oyo, nzambe akobana kosala quelque chose. Comme j'ai pu comprendre la vérité, c'est ça qui le porte plus. Bandeko ba bolingo nalingi bino a trop. C'était la vôtre, la championne, on m'a dit qui n'a donné quand on était là. Que ma famille, restez branché, cimenté, collé. Franchement, bandeko nanga. Donc, naibite na lubanini. Je suis tellement occupée na façon moko ke nzambe kanda yebi. Oyebi toza na baseria bafete bakomanda babiloko biloko efo etekama etc. Donc c'est vraiment plus que du pétrin naza na ngai babiloko ekimaka te eloko esilaka te bawelaka yango te donc youtube eza nango esilaka te moyen awela eza te mais baperiode bafete biloko efo etekama etu etc. boyebi ka nde makambo yango ezalaka. Vraiment mes amours, je vous aime, beaucoup d'amour et beaucoup de love. Bonne journée na bino. Nene ya moyibi nazozwa tata ya kofandela ote nene ya moyibi oyibi mbonga bato pende ya solo na pe monoko za koloba yango mpona nini yo mwana oyo ya kabila le père oza miso makasi lokola ndoki boyo yo kanisaka bakumisaka yo yaya ozokanisa bakumiso atotangisi mwana na ekola malamu me yebaki
ozoba pe mabe oyo biso tosalaka souvent elandaka bana na biso soki omoni ke yo elombe yo yanke omeli moninga mbongo likolo nango ozokontinue kofinga mpe koya kosalaka baapparition yango soki omoni motu perike efandaka na motu te ezaka pasi soki omoni motu alati soutien mabele ezofanda malonga te na elamba to na t-shirt ezaka pasi bandeko na nga ye na oyela ndenge na lukele ngoka n'importe quoi. Coucou la famille, je vais vous présenter, regardez, les cheveux qui vaut 50 euros. 50 euros, bakayanga soukioyo. Donc, mois de juin, juillet, août. Dans un basson noir, na juin, basson ya jaune, na juillet, basson ya rouge, na août. Donc, il faut la défaire en haut, na kangali sous non 50 euros, ya tout. Na préféré pour ma perruque. Na oula ta perruque qui coûte 30 euros. Na poste partout ici que vous allez. Donc, soit 40 euros, perruque comme yayo. Un instant comme ça, au moment transformation, ya la championne, on m'a dit qui n'a donné quand on a fait la kéma fumée. Voilà, là, la sablon, la taper. Pour le voir, basson gezali, il faut ni ma casser. Voilà, on a la sablon. Ben voilà, au moins on est. C'est plus que du pétrin. Voilà. Oyo, comme vous etoko, et là, 13 x 4. Là, il y a pointi coin. Bon, mon yango. Donc, ici, il y a 40 euros. Et il y a la poste. Et comme le pan. Donc, la perruque coûte 30 euros. Plus 10 euros, il y a poste. Pour la pièce, il y a 40. Voilà. Si manango yango. Donc, il y a normal. Et ça, la valeur, il y a 26 pouces. On a battu la perruque. Donc, voilà. Vous commandez. Les perruques vaut à 30 euros. 10 euros, ils ont livraison partout ici au Fanak. Au Fanak, en Suède, ça va coûter moins de 10 euros. Donc, il y a 40 euros aux 8 perruques. Au Yoko, ça, il y a bamboula, na bamboula. Dans la question, nos cheveux à 50 euros. Au Sénégal, un mois, il faut na fongolango. Donc, nous allons apprendre à être des économistes. Tout le Souki, exact. Tout le monde na perruque. Au Yetoko, Liboso, na Simarasta, na Tokanga, donc, tu as des photos. Suivez. 30 euros la perruque, plus 10 euros livraison partout dans le monde ici aux Alliés. Modèle Oyango. Liboso, Maboko, Nassima, ils en restent. Donc voilà, retour à l'authenticité. Femme noire, femme africaine. Waouh, c'est du pétrin. Souci marron, marron, couleur marron. Donc si vous allez bien, bon, ils sont mon que couleur marron. Voilà, waouh, comme je suis belle. C'est à 30 euros, plus 10 euros la livraison, ça 40 euros. Avec 40 euros, perruque ou économie on passez vos commandes. Oh, il y a marron, je suis mais il y a couleur 30 euros. Plus 10 euros la livraison partout dans le monde ici, les alliés, perruque et commis. Passez vos commandes. Femme noire, femme africaine, il y a vite fait. Attends, vous pépé, donc vous donc c'est effet naturel. Effet naturel. Passez vos commandes.